CG, bonsoir. Bonsoir. Troisième réunion esalami, compromis nini botrouve na troisième réunion? Deuxième réunion tomonaki oyo bosengelaki boloba, toyebi ke bozongeli su na famille ya illustre disparu mpo boyeba lisusu kosolola na bango, botrouve su compromis mosusu ya malamu, mais toyebi ke nyonso eleki déjà malamu. Lelo eza troisième réunion, malgré na bamwa katikati booboya vraiment presque, parce que je sais que eza important oyo bosololaki. Omekana koyebisa biso eloko nini botrouve na troisième réunion ya lelo? Merci beaucoup. Donc premièrement, na remercier bino makasi na accompagnement na bino, bandeko ya presse, bachroniqueur. Depuis oyo tozwaki likama, toperdaki ya biso ndeko Makila Diana, kobanda mokolo ya le 6 septembre na Saint Joseph kino lelo, boaccompagnaki biso déjà. Banda azalaki malade, bopasaki bamessage wana. Donc merci na nkombo ya corporation. Dans l'ensemble, na par rapport ya question na olobi ke troisième réunion, banda tobandi, vous savez, réunion liboto ya liboso plutôt, c'était en matière informative. Il fallait informer aux artistes que nous avons perdu l'un de nous et puis qu'est-ce que nous devons faire. Et puis réunion mibale ezalaki après avoir rencontré la famille biologique, on devait faire une restitution auprès des artistes, koyebisa bango lolenge nini tosololi, ndenge nini mpe topesaki restitution. J'espère na niveau après tolobaki ndenge tosololaki. Lelo ezalaki troisième réunion, réunion de base, réunion tosengaki tomettre en place faisabilité. D'abord ezalaki ya théorie, tokosala boye. Lelo ezalaki réunion moko presque ya conclusion. Tosali nyonso, enfin toyebi sikoyo matanga esengaka makambo ebele, parce que biso baartiste toyebi bacharge oyo ya biso. Eza réunion tomettre en place ke biso baartiste tokozwa charge ya songolo, charge ya pakala. D'abord nde toza awa, toyebi biso tokomobeta bacalcul par rapport ya moyen toza nango, moyen eloko ezali, eloko ezali, eloko ezali, eloko ezali. Donc ntina ya réunion wana lelo, na réunion tomoni ke na cimetière, ata tozali kote oyo esika baleli ndeko, toza ebele, mais na cimetière tokokoma moke. Nous avons vite compris que y a aussi un problème de moyens de transport ekota na kati wana. Individuellement toza na bavoiture, oui, mais omona okokota bolembu, carburant esala boye, naza mapina bien. On a jugé bon qu'il faut être ensemble, louer babus mpo tozala ensemble, tokende ensemble na ndenge ya famille et puis tozonga. Donc omoni ke tolever option wana, ça nécessite maintenant, il faut location ya babus. Nde tosololi lelo ndenge tokosolola yango. Tolobi makambo ya salle mpona asala tautologie te na ndeko Mara auti toloba yango. Tomoni ke toproposaki awa, la famille alobi kuna tokoki kosemitya na bras de fer te. Famille mpe azoluka parce que lopango na Makala, tolobi te Makala eza mabe te, Makala eza malamu, mais lopango eza nde moke par rapport ya obsèque. Bato bakoya ebele, lopango eza mpe malamu, kitoko, tout ça. Eza na voyage moko te, ezala mosika. So oza kotala moto olingaka, tozokende matanga epa badiana mpo eza kuna. Nga lelo mokolo nakozala naza te. Babina aza mwana banda baya Kimbasele, babika aza mwana na biso ya Kimbasele ya Kingasani. Est-ce bokoya te mpo nazala na Kingasani? Bokoya. Voyage moko te ya mosika. Napesi bana nyonso ya Kingasani mbote, bana Kimbanseke nyonso ya bino azoloba merci. Donc c'est-à-dire eza nde mpona espace te. Famille apropose esika mwana Lemba, biso mpe topesi proposition. Tokotala soki famille accepte, tokopesa bino esika veillée mortuaire osala nini ekosala. Mais matanga eza na résidence familiale wana mpona veillée. Mais eloko eza phare, eza biloko biso tozwi en charge. Omoni ke famille alobi te, famille baza na mbongo te. Te, famille bakokunda mwana bango, biso eh, azalaki ya biso, tokoki kokanga maboko te. Totya mpe ya biso mpo tosepelake tokundi ya biso oyo ndeko. Nde tondimaki kozwa charge ya cercueil, tondimi charge espace na cinquantenaire, kolouer oyo ba 1000 $, so bolouer décoration, bato bakotya bacatafalque, batente, na charge na biso nyonso. Na place des artistes, faut bosalisa plaque, il faut bobongisa place wana ndenge ezalaka, eza ya dépense na charge na biso. Entre frais ya morgue, frais ya morgue na charge na biso. Ça nous demande de coût, louer de bus na charge na biso. Si on fait le budget, c'est dans des tokomi na ba mbongo mo ebele, c'est pas moins de 6 000, 7 000 eke. Déjà on se bat na bamoyen propre. Omoi baartiste bao se cotiser, bao se cotiser, baoyo koya nsima ya appui ekozala le bienvenu, parce que Même na compte ya corporation, na compte ya association na biso, bato mosusu baba non non, tosunga bandeko ya association bakweye likama, tozala le bienvenu. Soki la fondation, par exemple mama Denise Nyakeo, bayebi, ah, biso tomoni bo, ah, boperdre nde tozala na bino na mutuelle de santé na, ah, boperdre mpe, ah, tomoni tosunga, ah, corporation, ah, ata na mwa 100 fois, ah, merci, ekoyede biso na bacharge mpe ebele. Bandeko mosusu mpe babi, ah, mama atindiaki baminganga yaka nobela mama Olive, abi, ah, namoni mpe nabakisa boye, ozala le bienvenu. Vous comprenez, c'est un peu ça nde tolingi komimisa aspect te, mais ya komandicité te. Yango omoni bato ozokotize, Fatu aza wana, laba ange, tout ça, moke moke na biso. Omoni bino boza temo, omoni bato bazobwaka président Masumu, aye atie ya ye oyo atie ya ye mpo tosala. CG, nazokota vraiment na polémique te, nazokota na polémique te, mais nameka mpe kotuna. Eza polémique te, eza question na ngai, okoyanola ngai. CG, toyebi ke bacomédien bazalaka ebele, eza na bafigure mosusu ya bacomédien, bacomédienne, tomoni yango awa te. Ndesi nani? Na kotanga nkombo te mpona kosala polémique te, mais soki totali, tomoni ya Gabi azozala na baréunion te. Banda kobanda na première réunion, tomoni basila baza na réunion te, tomoni badina bazalaki na réunion te. Merci. Gabi, tozalaki na ye lobi, akendaki na famille na matanga. Matanga eza kuna lobi. Après réunion, tokokita boye, ye na se wana, réunion esili, aye afandi. Ocomprendre, motu réunion base nango mingi eza mpe bato bakocontribuaka. Motu mosusu asali déjà, atie déjà contribution na ye, topesaka bacompte rendu. Eza te misala ekufi, misala ezali, les gens tourne misala, la machine est en train de tourner. Bakozala aboma misala na tournage, aboma sila atindi contribution na ye 200 $. Aye te, omoni ye te, mais atindi contribution. Motu mosusu peut-être aye mpe, mais apesi contribution te. Tu comprends? Donc c'est à dire aza na biso. Donc boyebemaka biso te na bamingi, bolobaka oyo bato baye te, bo bao baya banzete. Il y a toujours un noyau qui organise, mais jour ya matango, omona tout le monde oye kos'incliner. Lorsque le président moto achapeauta, le président Masumu aye, c'est-à-dire le comité ezali oyo mazo te, nani aye te, nani aye te. Réunion nyonso elobi te ke Belinda azalaki ebimisi makambo te. Bino nde bobimisa makambo. Et déjà totemelaki yango, topekisaki yango déjà. Namoni ke tolobelaki yango, omoni artiste moko te atema aloba. On avait interdit na côté association, nabi niet niet. Nous devons préserver l'image et la mémoire de notre sœur akufa. Azali mwana boboto, asali mosala lokumu, esengeli mpe akundama na lokumu. Et puis na topekisi, tolingi te venir une émission uniquement parler moto, bato bayebi déjà moto akufi. To na organisation, pas faire une émission, yo ndeni azalaki, asali nga boye, tolingi yango lisusu te. Donc c'est un peu ça. Je ne sais pas, une question wapi, question polémique, tuna baquestion. Na polémique te, parce que Tomona bamatanga nyonso esalama. Pourquoi pas bokozwa likanisi oyo bosali na matanga ya Diana, bosalama na matanga po matanga nyonso ezalaki kaka tozela nani atindela biso, tozela oyo tokota bureau, tozela gouvernement? Mais pourquoi likanisi oyo ezalaka wana? Biso bana tobanda matanga oyo, ndeko na ngai, tobandaka kaka kokunda bandeko na biso boye, totiaka contribution eza na nzela. Moni vent wana ke tozela, ezalaki bato mosusu ya libanda ya coopération na biso te, bayaka nde na molimo wana ke ayepa, bayepa ya famille, boya tomela bino, bosenga mbongo epai ya X, bosenga mbongo epai ya Y, bokoti balettre, e bakomi bakotaka balettre wana, bakomi kozela, tozela mbongo esa nini eya. C'est pas biso, biso c'est comme ça qu'on procède. Totiaka un fois, un fois, biso bobombaka te te, yango tozotya te, tozotya. Mais motu amoni na bonne foi na ye, tobaka tozanga, toya babola te, amoni na bonne foi na ye ke nakoki kocontribue mpo na ndenge Diana sepesaka na mosala, acontribue. Mais toya teke non, tozangi mbongo, tosali boye te. Non, c'est comme ça. Biso baka l'union fait la force. Donc biso baka na un te, biso baka l'union renfort et fait vaincre. Omoi na moke moke misika fumi, biso bilenga mutu tolobaka un franc, un franc, omonaka ezo évolue, tozotravaille. Et puis na famille, hein, famille moko responsable eza pour la famille tosali ya président Kadiongo. Je vous annonce déjà, après 40 jours, président Kadiongo, la famille déjà batie pierre tombale ya kitoko. Voilà, c'est ce que nous voulons. Donc c'est comme ça. Donc tozalaka organisé, bato nde bayaka kodéranger organisateur, baye batie désordre na biso. Ezalaka boye, bapekisaka motu, omona bagesho, omona banani, tout le monde eza ensemble. Le président toujours entouré na bajeune, donc pour montrer que tozalaka vraiment ensemble. Ok, merci.